Bubele yo, Yahweh, bubele yo, bubele yo, oh Yahweh, bubele yo, Yahweh, bubele yo, Yahweh, bubele yo, Yahweh, bubele yo, Yahweh. Oh, il n'y a que toi, Seigneur, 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 oh, bubele yo, Yahweh, bubele yo, Yahweh. Bubele yo, Yahweh, bubele yo, Yahweh, mo susute, Yahweh, mo susute, Yahweh, mo susute, Yahweh, mo susute, Yahweh, oh, bubele yo, Yahweh, bubele yo, Yahweh, bubele yo, Yahweh, bubele yo, oh Yahweh, oh il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, oh Seigneur, oh il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, Seigneur, oh il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, oh Seigneur, oh bubele yo, Yahweh, bubele yo, Yahweh, oh bubele yo, Yahweh, bubele yo, oh Yahweh, bubele yo, Yahweh, bubele yo, oh Yahweh. Oh, bubele yo, Yahweh, bubele yo, oh Yahweh. Oh, mo susute, Yahweh, mo susute, oh Yahweh, oh bubele yo, oh Yahweh, bubele yo, oh Yahweh, bubele yo, oh Yahweh, bubele yo, Yahweh, il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, oh Seigneur, oh il n'y a que toi, oh Seigneur, il n'y a que toi, oh Seigneur, oh il n'y a que toi, oh Seigneur, il n'y a que toi, oh Seigneur, il n'y a que toi. Tokumisie natowalelo, le roi de rois, le seigneur des seigneurs, Nzambe unene, Nzambe nabomo. Nambe oya soufflé natowalelo, pete yonanga etosala na bomo, tokumisaye natowalelo, le roi de rois, le seigneur des seigneurs. Na culte oya adoration, tu es quoi adorer, tu adoration ezali de bilenae, tokumisaye. Nzambe munene, Nzambe na bomo, mabateli malam, toki abatelite, mabatela ko batela se pamba, eneme tozo kumisaye, donako obatela wa bateli biso, uta le 1er janvier, tim kolo alelo, et tozana bomo, alléluia, tozo kumisaye, mete abateli biso isusu, butu mobimba, oya lelo, tola mukina tongo lelo, et pona ko kumisa he, bien aimé dans le Seigneur, kumisa he, papa na pambolio, mete ceux qui ont batelité, mo batela ko batela sepamba, merci le roi des rois, merci le Seigneur de Seigneur, ndeko nanga fongola mungongo na yo, na tongo lelo, kumisa Nzambe na yo, Nzambe wala musio na tongo lelo,
tolalaki tozalaki na elike ya kutu ya kolamuka te po ete ebele mpe tolalaki na bango balamuki te mpe bamosusu bakolamuka te nzambe oyo aza nzambe mune aza nzambe ya bolingo biso toleki te baoyo bakufi na butu ya lelo baoyo baza na koma toleki bango te baoyo baza maladi makasi toleki bango te ndeko na ngai ata oza maladi makasi kumisa ye bien-aimé dans le Seigneur ezali bakufi te bato bakoko kumisa ye ezali yo na nga yango nde toye na ntongo ya lelo tokumisa mokeli na nyonso oyo asali likolo asali mpese alleluya na mbutu ya lelo ntango bayaki mpo ete bafina yo ndeko na nga ye atelemaki mpo ete bafina yo te ye nde mobateli malamu ye nde mobundeli na biso azali kobundela biso ntango oyo biso tozali ya kolala alleluya papa nakumisi yo na ntongo ya lelo nako je t'aime o éternel ma force alléluia et les dons du Seigneur tokumisa ye alléluia na ntongo ya lelo alléluia bien-aimé dans le Seigneur Psaume 18 verset 2 na 3 je t'aime, ô éternel, ma force. Yende makasi na biso, na tongo alelo. Bien-aimé dans le Seigneur. Yende makasi na yo. Alléluia, komisa yem. Éternel, mon rocher, ma forteresse, mon libérateur, mon Dieu, mon rocher, où je trouve un abri, où je trouve l'asile, il y a solo kaka et pas une zambe, mon bouclier, côté de ma liboso na ngai peut être batrenyo s'enflammer et zwangaite masasi ya monde ya ténèbres zwangaite nzambe de muto asaka bouclier na biso et de muto atelemaka kembaso ana babeta yo ezwayote la force qui me sauve yende makaso ezali kobikisa ma haute retraite alléluia pisika ya retraite na ngai alléluia nzambe na nga na komisio wana nde tozana na livre ya Psaume chapitre 18 verset 2 na 3 alléluia pour être biblé le but que tous s'entretenir par des psaumes par des cantiques par des hymnes alléluia to komisie na tongo alléluia namba bateli bana na yo namba bateli famille na yo alléluia to komisie pe to sali kotika le reste ya mbula o na maboko na ye na culte o adoration na tongo alléluia papa mbula o susu mama o etikal pe to si sambula o na maboko na yo papa batela lengo bateli biso Tilelo, batela biso susoti et moi etikali qu'aucun malheur ne nous arrive Seigneur alléluia ensemble tata ni accident ni ma mauvaise surprise et comme la bisoté mon bateli malheur tozo komisaye bien-aimé dans le Seigneur. Bien-aimé dans le Seigneur, la Bible dit dans le livre de Jean, chapitre 4, verset 23 à 24, mais l'heure vient, elle est déjà venue, où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité, car ce sont là les adorateurs que le Père demande. Dieu est esprit, et il faut que ceux qui l'adorent en esprit et en vérité. Alléluia. Et tango ebelemi ya soto lingi au monde a de grands bouleversements, de grands changements spectaculaires na vie na yo comme adorateur. Tala na tongo lelo ba Bible le bete nzamba zolo ka adorateur. Ba obako tango ese belemi tango ese eye et ese belemi de kolanga OK ba vrais adorateurs. Lelo ba faux ba leki ebele ba faux ba pasteur ba faux ba sœur en Christ ba faux ba frère en Christ ya lokuta menzo basana posa ya ba vrai ndeko langa na tongo alelo na ministère oyo biso tokoya teke o recevoir comme un vrai mona nzambe un vrai adorateur comme on ndenge nzambe asala makambo minene alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, Bible le vrai adorateur. Adorons-le ce matin. Il est digne d'être adoré. Papa na kumisio. Nzambe munene. Nzambe asali. Ezali komonana. Na ezali komonana te. Nzambe asala ba mai minene. Kumisai pona oyo ye asala. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Asala nyonso na liloba na ye. Yaya malobe zanga yote. Asala mambisi na mai. Banyama na zamba. Asala peyo mutu. Na maboko na ye.
papa osalanga na maboko na yo na komisio papa na élevé kombo na yo na tongo alelo na culte ya adoration te ko adorer ya na tango ya boye fukama na tango ya boye ou bien telema tombola maboko likolo ou bien na tango ya boye longi na yo na se bien aimé dans les seigneurs ba adorateur alléluia azana posa bato o ba ko fukama la kaye ya mabolongo na yo kutu bi ko fukama te ya ozo eloko te symbole kaka ya ko fukama na ezali ko adorer mobimba alléluia bien aimé dans les seigneurs fukama liboso ensemble et toi adorer le Dieu qui vit éternellement. On ne peut même pas calculer depuis quand tu es Dieu. Tu es incomparable. Alléluia. Saint, Saint, Saint est l'Éternel des armées. Et toute la terre est remplie de ta gloire. Toute la terre est pleine de ta gloire. Alléluia. Papa na commission. Zambe oyo. Monsanto, kunana lola. Bien-aimé dans le Seigneur. Et dans le service et adoration. Il y a 24 heures sur 24 boutons. Ils ont la kate moi. Ils ont la kate épée ma kate et télé ma kate. Alléluia. Il y a autant que Yona no komena no adorateur te. Ya okozwani n'est pas une ensemble. Tongo alléluia. Et tongo adoration. Alléluia. Ndekonanga. Tu adorer l'incomparable Dieu. Il est incomparable, il est infaillible, il est au-dessus de tout. Alléluia. Likolona nyonso to tombola e kombo msusu pesa beli bisote kombo na Yesu eza likolo nyonso likolo ya Buddha likolo ya Mahomet likolo ya Dangeda likolo ya likolo ya Abraham likolo ya Mahomet likolo ya bakoko na biso likolo ya batata na biso likolo ya bakosminene ya mboka ya mokili oyo kombo mosusu te yango nde oyo toyekotombola na ministère oyo toyekotombola na tongo lelo epa que ton règne vienne tozobelela règne na ye kati na bomo na biso na tongo lelo que ton règne vienne que ta volonté soit faite na vie na nga volonté na yo papa de régner au konza kati na vie na nga alléluia papa au konza kati na bomo na nga que ton règne vienne au régner na ndako na nga au régner na ba pensée na nga au régner na makambo na nga ozwa contrôle ya nyonso to e kwa adorer yango to kabeli bomo na biso yaya kaba bomo na yo epai na ye ke papa jwa bomo na nga na ba pensée na nga na nyonso na finance na nga zwa yango libala na nga bana na nga mobali na nga mwasi na nga famille na nga mobimba na kabeli yo papa ozwa contrôle oyo nde o régner papa alléluia nzambe bandoki ba régner te bandoki ba régner te démon moko te a régner Satan a régner te au nom puissant de Jésus yaya soki ozu temps zalaka na temps ya ke oye ke no nazozwa ata 15 minutes 20 minutes 30 minutes 1 heure kaka pona ko adorer kaka ndeko na toko yo kamona mate ndenge makambo asalaka na tango to adoraka haleluya ndeko langa Bible esili koyebisa biso ke tango de se belemi ya ba adorateur mais tozo ke ndeka na église kaka buka kada na buki na tuti na libuka ya et pourtant ye azozela ke biso to adorer to fuka mela to gumba mela alléluia ndeko langa merci papa pona grâce wako de biso na tongo lelo to ya ko adorer yo alléluia tozali ndeko langa tozali kotika suite et ya culte na biso na maboko na nzambe culte adoration oyo papa na maboko na yo pesa biso makasi tongo nyonso to ya ko adorer yo to ya ko élever yo alléluia papa le reste na maboko na yo kotika biso te alléluia nzambe tata que ton règne vienne au régner Seigneur na ministère au régner na ba prière nyonso atongo au régner na peuple na yo papa Dieu de son contrôle na bango mungu na asimba bango te mungu na asimba biso te mungu na téléguider biso te a télécommander biso te mais tozana posa na yo au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus que toute la gloire te revienne au nom puissant de Jésus nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Tongo oyo, kumisaye na tongo oyo. Que le roi des rois, le Seigneur de Seigneur, son nom c'est Jésus, Jésus, Jésus. Oh, il est le roi,
il est le roi, c'est Jésus. Diable ayoka soni, ayoka mona kebiso to izalaka pona kwa adorer nzambe na biso. Bien-aimé dans le Seigneur. Tongo alléluia. Encore une fois, bien-aimé, na pesi binombote na kombo na Yesu, yaka ndekolanga yaka tongo nyonso, nangonga size kobanda journée ya lundi. Il y a lundi, vendredi, il y a tongo et tobondela nangonga 6 heures. Et même kolo ya samedi, na dimanche, wanade, toyaka, nangonga 5h30, bien aimé, dans le Seigneur, mais samedi, ya souka, ya moi, ya ngonde, tous à la canapé, ya biso, auto, et titila, qui est 1 heure avec le Seigneur. Kozangate, bien aimé, dans le Seigneur. Namiko, Ezali, Moté, Philippe, bien aimé, dans le Seigneur. Yangonde to epwete to lukanzambe tongo ezali moment ya mystère ya nzambe moment oyo nzambe a manifestaka puissance na gloire na ye na bawe bazali ko luka ye yangonde na tongo yangonde to yaka pona ko invoquer nzambe eliko lo pona ko belela nzambe ki akota bitumba na biso à intervenir à agir les restes ba prière na yondenge olingi metongo to yaka ki to belela ye yango talande kolanga 15 yango zobondela lika moko ezali changer te ezali malamu te yango nde toyaka po ete Seigneur intervient. Bien aimé dans le Seigneur, soki ke nano sabona nano te sabone na yo basabonaka kaka mbala moko soki pe oyebi te tuna moninga pe tosali système ya sikatika pe video oyo ekende tina suka soki komi tina suka yango moko esuki okomona rubrique moko ekobima ekomi ke s'abonner soki omonaka place bakomi s'abonner wana oklique ekosabone mobimba yango wana et puis na clochette wana mongonga wana oya muke wana cliquer nango likolo soki o cliquer tant nyonso tozala en ligne et okobanda rejoindre notification en temps réel bien aimé dans le Seigneur yango bien aimé soki ke nano o like te na tongo lelo like de konanga pour la gloire de Dieu bo sala ba commentaire na bino bo tuna ba mituna bo partager pe na ba nekonsoso afin que Tokoma, une grande armée pour l'Éternel notre Dieu. Bien-aimé dans le Seigneur, Tokoyoka liloba na nzambe, nasima koyoka liloba na nzambe, tokotika journée na biso na maboko na nzambe, yaya po ete o réussir journée na yo, po ete olonga yaka tongo nyonso to sangana, po ete tango pe tozali ko sangana, nzambe akitisaka bénédiction na ye. Yango bien-aimé dans le Seigneur, tokomi na moment ya koyoka liloba na nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, ezali moment ya koyoka liloba na nzambe liloba na bomo ndeko na ngai ozala na bolembute na tongo lelo pete toyoka liloba na nzambe liloba na nguya liloba ezali komonana te. Bien-aimé dans le Seigneur, nazali ko exhorter yo boye pete tango nyonso ozala na bolingo ya liloba na nzambe atako tango tozali ko ya tongo boye ndeko na ngai. Et surtout que ce que vous avez dit, vous allez bien disposé, vous allez la Bible na yo, et pesa tan na yo, et pas une ensemble, il y a tongo, ba lukan zambe na tongo, ba monaye, ba vie na bango échanger, na tongo, et il y a des moments, il y a mystère ensemble. La Bible nous dit que les bontés de l'Éternel se renouvellent chaque matin. Yangonde yaka yoka liloba na nzambe ozali koyoka ezali poete obomba ngote ezali poete otongo na misala otia liloba na nzambe na misala. Bien-aimé dans le Seigneur, ne vous bornez pas à écouter seulement la parole de Dieu, mais mettez cette parole en pratique. Yangonde okomona vie na yo eko changer okozala na succès wana ozali koluka wana. Ezali poete opousse na pembeni na nzambe à travers sa parole. Bien-aimé dans le Seigneur, poete mingi na tango o bazali ko négliger la parole de Dieu, bazali ko tia liboso kaka prière ezali mabete. Bien-aimé dans le Seigneur, yangonde esengeli tola na makamba nzambe ndenge ezali. Bien-aimé dans le Seigneur, Seigneur moko alobina Josué était maloba oyo elongwate na monoko na buku oyo elongwate na monoko na yo le lenge tan nyonso nazali ko yebisa bino ezali te ke okozwa Biblia okotisa ngo ozwa livre wana otango na monoko bien soki ke télécharger ngo na téléphone okotisa téléphone na monoko non ezali po ete omeditaka yango ezali po ete olanda enseignement olanda mateya olanda oyo nzambe alingi na oyo nzambe alingi te. Bien-aimé dans le Seigneur,
yango tongo alelo bien-aimé fongola matoi na yo ete toyoka liloba na nzambe liloba na bomwa liloba esala oyo ezali komonana na ezali komonana te liloba oyo eyaki kolata nzoto eye kati na biso yango nde na nzela ya Yesu Masiya. Au commencement était la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Ya bonzambe angwana ezali difficile ya expliquer ngo la parole était avec Dieu et la parole était Dieu, mais elle s'est faite chair, elle est venue habiter au milieu de nous. Bien-aimé dans le Seigneur, non c'est la Yesu Christo yango nde de kolanga tongo alelo kolala te kolala disfrete. Bien-aimé dans le Seigneur, tokotanga maloba na nzambe temina biso et atongo alelo ezali la puissance ou ezali kat na adoration. Bien dans le Seigneur ezali na secret moko munene soki olingi ete vie na yo échanger comme un grand adorateur ya nzambe na banzembo mpe na maloba na yo ete kumisaka nzambe ntango nyonso okomona makambo mingi ekochange na bomoi na yo. Biblia elobi boye na Jean chapitre 4 verset 23 na 24 tout autant ki yango eza ba verset oyo Seigneur était oyeba, mais l'heure vient, elle est déjà venue où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité, car ce sont là les adorateurs que le Père demande. Les pères demandent des adorateurs, pas n'importe lesquels, mais les vrais. Il faut dans les vrais, ce que l'ingé touche mon témoignage, ce que l'ingé tient déclencher de grandes choses et pour na bomo na yo décolanga et comment adorateur et tango et c'est belle mi tango ya grâce au biso tozali tango ya kala ezalaki kaka keno ba lévite ezalaki kaka ke ba sacrificateur ezalaki kaka ba prêtre ba bandaki ko servir, mais service oyo et komi pona mutu nyonso yango de soko lingo mona et vie na yo changer na temps na yo ya prière personnelle. Il faut soit tant mingi ya kwa adorer nzambe ya ko kumisa nzambe nzambe o alingaka lokumu alingaka ete to tombola eto kumisa ye. Bien-aimé dans le Seigneur, yangonde ezali ba adorateur bangonde nzambe azali koluka, mais pas n'importe lesquels, mais des vrais. Bien-aimé dans le Seigneur, mais natonga lelo bien-aimé dans le Seigneur tozali koyekola likamoko oesalama na tango ya kala pona kotalisa yo la puissance ezali kat na adoration. Bien-aimé dans le Seigneur, natonga lelo tokotanga maloba na nzambe na mukanda ya 2 Chroniques chapitre 20 ti na 23 makomi ezali milai mais de kolanga pona koye kolango malam yango de tozolo bozala contact na Bible et tant na temps na libre bandela na verset 1 pour être au comprendre histoire wana ndenge ezali tozali kotanga et te expliquer nasima. Le lendemain ils se mirent en marche de grand matin pour le désert de Tekoa. À l'heure de part, Josaphat se présenta et dit: écoutez-moi, Juda et habitants de Jérusalem, confiez-vous en l'Éternel votre Dieu et vous serez affermis. Confiez-vous en ses prophètes, vous et vous réussirez. Puis, d'accord avec le peuple, il nomma des chantres qui, revêtis d'ornements sacrés et marchant devant l'armée, célébraient l'Éternel, disant: louez l'Éternel car sa miséricorde durera toujours. 22. Au moment où l'on commençait les chants et les louanges, l'Éternel plaça une embuscade contre le fils d'Ammon et de Moab et ceux de la montagne de Séir qui étaient venus contre Juda. Et ils furent battus. 23. Les fils d'Ammon et de Moab se jetèrent sur les habitants des montagnes de Séir pour les dévouer par interdit et les exterminer. Et quand il eut fini avec les habitants de Séir, ils cédèrent les uns les autres à se détruire. Bien-aimé dans le Seigneur, tongo alelo na lingina ebisayo puissance o ezali kati ya adoration oyo ezakana dévoler ya balo yembo epe ya maloba ya yo moko okoki kwa adorer nzambe e na balo yembo okoki kwa adorer nzambe, mais awa tikete na ebisayo ke ezali adoration
classique, il y a une note, non, ils allaient adoration spirituelle, ils allaient adoration, ils allaient kouta katina yomoko, yangode, zamba lingaka ete totombo la bien aimé dans le Seigneur, ils allaient adoration, il y a une note, il y a une école de musique, il y a mingongo malamute, mungongo na yeza la soki ya ndenge nini dekolanga, mungongo na esengeli ou adorer nango zambe, ete omona, monene nan zambe, bien aimé dans le Seigneur. Histoire ezali moulaï, bien aimé dans le Seigneur, mais à Israël, tant que Israël va zobima en Égypte, peut être dans la terre promise, et yaki, et babundisa ba fils ya Moab na ba monite, bazali ba cousin na bango, bana et ya l'autre, bango siko bazali descendant ya Abraham, bana Israël, l'autre azalaki neveu ya Abraham. Mais tant que zongi, Seigneur a levé que bobundisa bangote bazali bandeko na bino balekaki. Maintenant bakei kala siko bandeko oya bango moko ndeko na ngai muto ko bundisa yo azali ya musika te azali ka tamusu moninga na akoza la tamusu bokola na azali tamusu bobota na botama na eli bu moko tango nde il faut ko zala nde mayele bien béton le Seigneur zala mayele ne zala na famille surtout na famille boko vendre nan chor moko des années bokoli na ye amelama oyebite kutu yende muto azali ko détruire famille amelama bien aimé dans le Seigneur tala bandeko na bango bas fils de Moab soki tokema lo mango na verset 1 okoyoka Bible et le Bible. Après cela les fils de Moab et les fils d'Ammon et avec ceux des Maonites marchèrent contre Josaphat pour lui faire la guerre. Ozoyoka dans verset 2, on vint informer Josaphat en disant, le roi, qu'une multitude nombreuse s'avance contre toi depuis l'autre côté de la mer, depuis Syrie. Ils sont à Atsaton Tamar, qui est en Guédi. Bien aimé dans le Seigneur, awa, pona kola sake, multitude, na multitude, mutu, ebundisaka biso, ezalite ke mutu moko mutu abundisaka yonde kolanga, kapona bondimo tozanango, yango de, ebele, tozaliko bundisama, nabatu oto ebi ole kutu bayata bango ba tribu mi balwana bake ko lukasusu ba fils de l'Orient bake ko lukasusu ba ya musika kuna ke boya toke de to panza bango ya na mondo wana ya ténèbres bango bazaka na mawati e konanga soki balingi babundisa yo bazana mawati akoyeba teke bota mi moko ndekonanga yango na verset na biso place tozali nazali koyebisa bino tongo nyonso ke tongo ezali moma moko ya mystère ya Nzambe yoka siko tango siko baye bongo Josaphat ayoki sangwana Bible elobiki anakobanga wana akedeki koluka Nzambe ya na bapasi na yo wana il faut koluka Nzambe na verset 3 tozaka na 2 Chroniques 20 verset 3 dans sa frayeur Josaphat se disposa à chercher l'Éternel. Il publia un jeûne pour tout Juda. Il faut Lukanzambe. Il bloqué Lukanzambe. Et Bakisa Peko gêné. Tala Roi Mobimba a publié jeûne que Nomboka Mobimba Mutu a échappé à Zatebisonyon. Tous allez ko gêné. Bien aimé dans le Seigneur. Yangwende Akede ko Lukanzambe. Mais awa tango bakeko lukanza bakende ki tango nini, c'est ça le problème. Le lendemain, il s'est mis en marche de grand matin pour le désert. Wanande barouti déjà na temple butu mais na le grand matin. Tango bozomo na keto chaka adoration ya grand matin wana pamba te pour grand matin ezalina mystère ndekolanga. À l'air de pas Josaphat s'est présenté et dit, on a ce que Josaphat a télémi abandi koloba. Bien aimé dans le Seigneur, peut-être, vous en avez tant mouké, tokoya ko zonge les sous ba détail en sous mais ana tongo ya lelo ba le biboy. Mais à préparer nano ba yembi, hazi ba yembi atie bango liboso ya armée. Ba bandi ko yemba. Bien aimé dans le Seigneur, il y a la puissance. Il y a la puissance dans l'adoration, dans les louanges de Dieu. Il y a la puissance. Alors, que tango babandi ko yemba, balo yembo, basoda na babandi ko bundate, yoka nkamusiko esalami puissance ango esalini. Yango nde bomona kana komé la kabino que l'adoration attire la gloire de Dieu. L'adoration attire la présence de Dieu. L'adoration attire la gloire de Dieu. Bien aimé dans le Seigneur, la présence de Dieu.
l'Éternel plaça une embuscade contre les fils d'Amon et de Moab. Tribu mibale wana ya ba Monite na ba Moabite wana bandeko ya bango ba wana Zambe atie embuscade kat na bango Zambe abandi ko bundela puissance sango ezali ete soko yebi kwa doré Nzambe Zamba ko banda ko bundela bitumba oyo kutu yebi kutu te bien aimé dans le Seigneur atie embuscade kat na bango ba oyo nyonso bayaki et peut ba bundisa Juda ke bazalaki tous bâtis, ils étaient tous bâtis bien aimés dans le Seigneur. Il faut longa ba nyonso bazali ko bundisa yo ndeko nanga il faut longa bango ba longa yote. Na 23 ba lobi que les fils de moi d'Amon et de moi se jetèrent sur les habitants de Seir. Ba tu ya Seir o ba keda ko lukawana ba kei ko dévouer bango pas interdit ba boma bango oh kasi toyaki peut-être to bundana bino to ko ko bunda ba bundi siko bango bazaki makasi ba bundi bango na bango tangu kaka pe esili wana esili pete Nzambe lokola ke asa kota bitumbana Biblie elobi ke bango na bango ba Moabite na ba Monite ba bandi ko boma na bango na bango nom de Jésus na tongo alelo ba nyonso bundi sakayo ba banda ko boma na bango Zamba cha embuscade katina na ba nyonso bazali ko bundi sayo Nanzela na bango bakutana na Nzambe tango bazali ko ya po ete baloka ngai ba détruire bombo nga bakutana na Nzambe bien aimé dans le Seigneur yango ndi Matthieu to nango na tonga lelo po ete pona ko exhorter yo ete il y a la puissance dans l'adoration ete balobi ke ba soda ba bunda kutute ba bunda ta ko bunda te Zamba cha embuscade kati na bango bakomi ko bomana bango na bango retour à l'expéditeur autorité le bakana ya mwana na ba prière na yo bosa na prière wana te retour à l'expéditeur bango na bango verset 5 sangake ils cédèrent les uns les autres à se détruire ils cédèrent les uns les autres à se tuer alléluia yangonde bayine na biso confusion ekotande na kana bango confusion ekokozala kati na biso te tolandaki mukolo wana Seigneur alobi ke mon peuple ne sera plus jamais dans la confusion ekoki kozala te kati na biso alléluia yangonde otozaki nango na tongo alelo que le nom de notre Dieu soit loué alléluia Seigneur to pamboni yo pona parole otoyoki na tongo alelo ezali kolakisa puissance ezali kati na adoration alléluia yango ndeko nanga na ndako na yo na matoi na yo tango ozali kobima écouteur na yo taba adoration mpona Nzambe ba louange mpona Nzambe na munoko na yo kumisaka Nzambe olamuki na tongo ndenge tolamuki na tongo boye papa na komisio papa ya liboso merci pour être na lamuki merci Seigneur pour être na sali na vie alléluia est-ce que toko adorer sous son Nzambe te alléluia na tongo alléluia peut-être qu'il te adoration merci papa peut-être soki yote na lingaki na sala na bomo yote soki yote papa ngai na zana ni na telema liboso peuple na yo bafanda ba yo kape yesu nanga soki yote soki grâce côté pas na yote et pas ya nani adorons encore le Seigneur ce matin élevons son nom tu es digne de très élevé en toi il n'y a ni changement ni ombre de variation Zambo abatel biso uta le 1er janvier timkola lelo to kumisiye mo bateli abana na yo kumisaye mo bateli alibota na yo oki sango mabete kumisaye Nzambo ndeko nanga yo betaka susu mutu te pona lipa haleluya haleluya bamususu bazali ete balaisaki bana bango baliete ndeko nanga yo laisaki mwana pe aliete ndeko nanga na losambo oyo kumisa Nzambe ke papa ngai pe nazanga te haleluya tozokumisa ye pe obanda koglise maloba obanda kosenga epai na ye tozokumisa ye il te adoration alléluia il y a la puissance ezalité que peut-être comique au kilt il y a la puissance bokanisa ke no ya kokuta soki adoration ya ndenge yango nde tango yo ozali koadore wana yango nde adoration oyo ke ekotouche Nzambe alléluia bien-aimé ekodéclenche puissance ya Nzambe alléluia bien-aimé dans le Seigneur tozobela Nzambe Seigneur le lenge osalaki mpona peuple ya Israël le lenge osalaki mpona roi Josaphat osala mpe mpona ngai tambiscade na bayini na ngai papa oyo bakangi libala na ngai oyo bakangi ministère na ngai oyo bakangi misolo na ngai tambiscade kati na bango lève-toi Seigneur
Que mes ennemis soient dispersés. Que mes ennemis, Seigneur notre Dieu, soient dispersés au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Ennemi nangai bakuta yo nanzela na bango na banzela nyonso bazali koyela. Seigneur bakuta yo armée na yo et protéger ngai tango nyonso. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Toujours bon de la na tongo alléluia. Papa. Okota makambu nangai nzambe tata. Obudela ngai bitumba nyonso nzambe ya quartier. Ya balabala oyo bitumba ya libota nzambe tata. Ozolo kate ke nzamba cha embuscade ete bango na bango bakomi kombi bomana. Alléluia. Retour à l'expéditeur na tongo alléluia papa. Bayine na ngai nzambe ba arme na bango na isongela bango. Bango moko bakoya na mabulu wana batimboli ngai papa. Na ba file wana bango moko bakota. Alléluia na ba prison wana bango bakangama. Au nom puissant de Jésus. Retour à l'expéditeur. Retour à l'expéditeur. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Tongo alléluia, papa. Symbole lobokonalo. N'est-il pas écrit que ta main est élevée et que ta main manifeste ta puissance? Seigneur, manifeste ta puissance ce matin. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Manifeste ta grandeur. Seigneur, contre Bayine Nangaï, papa. Alléluia, Nzambe Tata. Bien-aimé, tokoma kotambula tozanga esengo tozanga kimia. Alléluia. Pour nipo ete miluma betelemi ezali kobundisa biso tango nyonso. Papa kota bitumbalanga. Kota bituma tongo toyaka ko invoquer yango ndenge bozo kandere tozolo bana ka kota na ko belela. Oh ya ko belela Nzambe yango na ko invoquer Nzambe yango. Seigneur kota bitumba oyo. De konanga yonde mutoye bi problème na yo. Bitumba ni no zanango problème ni no zanango. Biso Nzambe. Papa na ministère d'Amai, papa. Donc là, va blocage, nyonso, ensemble, va limitation, nyonso. Papa, l'on la maladie, katnanga. N'est-il pas écrit que qui ôtera la maladie du milieu de nous? Papa, l'on la maladie, katnanga. Alléluia, ensemble, tata. Donc la koufa, les ali katna, libota, ensemble. Amour prématuré, ensemble, papa. Alléluia, bundela, ma bitumba, c'est la sorcellerie, la famille, nanga, ikolo. Au nom de Jésus. Et qu'on a répondu la ponario, likambu na yo. Alléluia. Oh, kumisi, et na tongo alléluia. Oh, belelié, mosantu na lo, l'ensemble mnene. L'ensemble n'enguya tonso. Apa koti kabiso, tout à la biso moko. Mais bunde la biso. Au nom puissant de Jésus-Christ. Apa sale langa bola, monsambe tata, na mona lo boko na yo, ko changer, ko transformer, vie nanga. Au nom puissant de Jésus. Transforme ma vie au Père. Au nom suprême de Jésus. Mon Issa ezali mon ene na yo, bien-aimé, dans le Seigneur, bondela. Atongo alelo, pona bomo na yo, bondela, tika bomo na yo, maboko nzambe, ba difficulté na yo, nyonso, toye kokumisa ye na culte, oh, adoration, mais pe tozoloba, ba posa na biso epai na ye, loba mukana na ye bima, libala na ye bima. Au nom de Jésus, santé na yo. Alléluia, que ma chaîne n'y se kangio. Alléluia, brisé au nom de Jésus. Alléluia, Seigneur. Alléluia, tout Seigneur, miracle, prodige, dans bon mon abisso, na tongo, alléluia. Tout vivre grandeur na yo, tout vivre puissance na yo. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Ibota na ngai, na maboko na yo, bana na ngai, na maboko na yo, peuple, oyo, papa. Amaboko na yo sala minene sala kokamwa na libota auto vivre un changement radical na vie na biso. Seigneur, bénis-nous scandaleusement ce matin au nom puissant de Jésus. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, pour la faute de tantôt bandi kotika journée na biso na maboko d'ensemble papa nyonso oyo mungu na sala na butu alléluia. Tozo condamné yango na kombo na Yesu Masia condamné bandoto mabe nyonso to annulé yango to détruire yango. Alléluia, papa. N'est-il pas écrit que c'est la journée que tu as faite? Que cette journée soit pour moi une journée d'allégresse, une journée de joie, une journée de solution à mes problèmes. Seigneur, le boko na yo. Et ça la likolo na ngai nkolo. Namona monene na yo ba programme nyonso ba janda nyonso ya diable au nom de Jésus. Nous allons détruire ba janda nyonso ya diable contre bo na biso na tongo alelo ba programme na ye. To détruire yango na kombo na Yesu.
mokano mokote ke yakanda esalema kaka mokano na nzambe kaka mokano nzambe na mokolo oyo. Au nom de Jésus, papa, que je ne puisse en aucun cas marcher dans les ténèbres, lumière n'a eu brillé dans la langue. Au nom de Jésus. Papa, fongo la rêve à porte. Fongo la rêve à grande opportunité. Oh, mon guna a bloqué là. Amon amonene na yo. Au nom puissant de Jésus. Alléluia, papa. Merci, Seigneur, pour la nyonso. Ne konanga zwata isusi une minute to kumisa susu zambe papa de commission. Bonangolo o sale biso na tongwa lelo. Et to ya liboso na yo. Alléluia. La Bible dit que rendez continuellement grâce pour toutes choses à Dieu le Père. Au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Tango nyonso kumisa kanzambe. Réalité que ici les carandenge poete to linito si sakito bien tant qui te sili zangi ko kumisa nzambe kumisa kanzambe tango nyonso ko kwa dorer nzambe ezwa esika na ba prière na yo bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Seigneur salaminene na journée loboko na izali kolona biso to tambula pe la tête haute nzambe tata. Résoudre ma problème na biso oyon swaza ya kobela na tongo alelo loboko na yo et biki saye. Alléluia. Oyon swaza na ba problème papa visiter peuple oyo na kombo na Yesu Masia. Alléluia. Alléluia. Que le Seigneur de Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Dieu Tout-Puissant fasse luire sa face sur vous et qu'il vous accorde sa grâce en abondance. Que le Dieu tourne le regard vers vous. Qu'il vous donne tous ces dont vous avez besoin. Et pour la vie, et pour la piété. Au nom de Jésus, Bofuluka, Bobala, Bobika, Bokangolama. Au nom puissant de Jésus. Makamdabine, Ekedeliboso. Au nom puissant de Jésus. Vie de prière, et dans la côté les mains. Saint-Esprit de Dieu, Asalayo, flamme de feu pour l'ensemble. Alléluia. Au nom puissant de Jésus. Que les yeux de l'Éternel qui parcourent toute la terre te localise ce matin, localise tes difficultés, localise tes problèmes. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Na kombo na Yesu, nous avons ainsi prié. Amen, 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 amen. Amen. Il est là. Il ne nous abandonnera point. Il ne nous délaissera point. Il sera avec nous jusqu'à la fin du monde. Mais si vous tumbo la o na la sa bino me boyoka kalate na ya ko tumbo la nzambe il faut zala okoma et msusu banzembo kaka banzembo zo beta kaka banzembo. Alléluia. Il est le roi des rois, le Seigneur de Seigneur. Son nom c'est Jésus. Déclaration de foi. Son nom c'est Jésus. Jésus, Jésus. Oh, il est le roi. Sala tandenge kuto tozaki bana classe oyo beta na mesa maboko na mesa ozo sauter et to récupérer sengo wana oyo diable hiba biso bien aimé ozo kate prière tozo silisana na psaume wana 118:24 oyo lobi que cette journée soit une journée d'allégresse et de joie. Ozo kate pour allégresse et la kate ba tu peux na ba prière to senga kaba allégresse et joie te. Zomona to koma ko tomle bilonge kanga makaka ko komina ndako kutu boyoka nesate yala yango de provoka nzambe na baloyembo tango nyonso komona vie na yo e ko changer de ko nanga tanto komana to komina suka me zela nanu mamuke oyoka nanu ba communiquer na biso au nom puissant de Jésus. Bien aimé dans le Seigneur, ba communiquer na biso ezali été to zana programme ya sika tous les lundis nangonga 23h to zobondela pona kimia ya Congo, kozangate, lundi nyonso. Mais tongo, ya lundi ti vendredi, wanande, tozo kutana na ngonga 6h, kozangate, ndeko nanga. Nyonso, tozo salaba, exercice spirituel, la prière, ezali, investissement, moko ya munene, kokolo na ngo, tila ba progéniture na yo, ekoya kokuta kendo, so, tonga banda, ko bongisa spirituellement. Ya. Bandako yana lobi bandako ya bomoto bote mais spirituel yango de yakatongo nyonso mais ya samedi na dimanche wana de 5h30 tous les soirs nango à 21h ba nyonso na pesaka izali à Bruxelles pe à Paris à 21h to kutani dans la prière agressive du soir ou bien dans la prière puissante du soir avant de se coucher en paix
bien-aimé dans le Seigneur. Yangonde, et kozanga te pourquoi nyonso, mais yam kolamisatu izalaka singulièrement pour na bana, nde konanga kozanga te. Bien-aimé dans le Seigneur, dimanche non sonangonga 17h tozana na enseignement biblique na émission parole de vie kozanga te koya koyoka parole de vie peut être échangée car la Bible nous dit que la foi vient de ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Yaka dimanche nyonso nangonga 17h. Nase awa na rubrique yase awa okokuta ba coordonner na biso ceux qui ont pour ça contact au contacter biso toko répondre yo de kolanga pe okokuta numéro ya compte bancaire numéro ya PayPal pour na soutien na bino pour na musala nzambe soutien pour na musala pour na ba don volontaire olingo pesa okabela nzambe volontairement ou bien olingo pesa action de grâce na yo de konanga ozali na place moko ya malamu po okoki kopesa action de grâce place ke bapase baso bapengwa mingi baso bakoma bacultiste amemieli yo lisusu bozwi ekei soki ezalaki mpona nini omoni likambo wana ezotambola lisusu malamu te mais awa ozali na adresse moko ya malamu bien-aimé dans le Seigneur tant tokomi wana soki ke nano sabone nano te deke nanga sabone na yo mpona kosoutenir mosala oyo partager deke nanga ntango ozali koya culte boye ya liboso like nano chaque jour mais mpona kosabone ezali kaka mbala moko soki mpe oyebi kosabone te tuna mpe ndeko ayebi mpona zomona bato mingi mpenza bazali ke YouTube bazolakisa ngai ke bozali bosabona te mais batunaka nde batunaka il faut tuna ke non ke sikoyo ezalaka nde eza mpe gratuit okofutela yango mbongo te po ete moto mosusu atunaki ke oyo obanda kofuta combien okofuta mbongo te ndeko ezali ya mbongo te mais mpe tosali mpe systeme ya sika tikati ekende ti na suka video oyo soki eke na suka soki kaka ekomi na suka yango moko omona place moko ebimi ke non etuni ke eske okoki kosabone mais soki osi osabone na yo okosabone lisusu te po soki oklike lisusu olongo lisusu abonnement wana ezali lisusu mpona nini po ntango nyonso tokozala en ligne ekobanda koindike ekolakisa yo botala nano clochette wana ezali pembeni wana boklike lisusu yango nde obanda komona ke ekobanda koya ya rouge ke non ntango mosusu totie priere ozalaki te totie matin ozalaki te totie bachante moko ozalaki te ekobanda koindike yo bien-aimé dans le Seigneur tant tokomi wana tokomi na suka tokutani susu mukolo alobi na mystère ya tongo oyo ke Josaphat ake koluka mystère ya tongo ke tongo bake na temple tongo pe bake babandi sikoyo komarche tongo atie bacentre liboso ntango babandi koyemba babunda kutu ata kobunda te soki olingi kobunda mingi te ezala moyembi yemba adore nzambe na baloyembo na bapsaume mpe ezali banzembo bakoma otangaka yango a haute voix yango nde okomona ke vi na yo ekochange tokutani lisusu kaka moko alobi na prière lisusu ya mystère ya tongo na kombo na Yesu. Bonne journée à tous au nom puissant de Jésus-Christ les ressuscités. Amen, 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 amen.